Yo oui, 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 oui. ontoukas eloko na kosenga mingi bamama mpenza to serepenti namonai mpenza bamama mpenza te namonaika bapapabiaki elola na moyen nini mpe amoni kaka basi basi baza muke mibali nde ebele omoni nalola forme oyo tokozala nango ezali forme ya ba ange <coughs> <coughs> En faisant un sexe, ça neutre, mais ils vont visualiser comme ils bali. Au moment, alors maman Tang a dit que non, maman ne va libale, il est rosalaté. Makamamoua c'est rosalaté, makamouba li est rosalaté. Makamoua n'est-ce pas vérité? Té, on a qu'un kilo là, il y a un kilo là, n'engenin. Auquel La Bible dit, il est réservé à tout homme de mourir une seule fois, après quoi viendra le jugement. nakopesa yo différence ntre omoni nalingala lolaloll lola lola tokokoma lola tokokende soki bakretien bakufu bakoke lola teo bakoke lola te lola te mama oy abi akende lola lola na otangela lo y bato bakende na lola mutu mm. a liboso akende na lola mm. ezali eno ah, okay. mutu a mibale akende na lola mm. ezali eli muto mosusu akende na lola oyo nzambe azwaye moise mutu mosusu ezali jésus christ avanda na lola akiti na lola azongi na lola asali voyage wana andeo ya bango tala sus azlobieno mutu moko te autana likolo pey ootezlianepeoa ezala ba noc ezala ba elie ezala bato nyonso oyo natangi bakoma na lola oyo nzambe avandaka te arceqe le royaume de sx Les cieux des cieux existaient. Kinjasa! Tonanga nini! Développe l'été déjà Bandaki, Kobanda bandale de octobre et aussi la bongo. le 5 novembre 2024 oyo oh kasi na kinchasa bakosa yo te esika ya kobeta déveloterie na 100 ya chance mpona kogane yango oh yo ciber cafe jgraphique cheemma kapita bakiselaka ye avatar moto amaitriza 4 sekret ya kogane dvloteri mpo ye moko avivaka bongo na états-unis d'amerique papa mama bafami nyonso oyo oh, bolingi bokende etats-unis dameriqe yaka kobeta devloterie na jgraphique mpo wa koganye eza ya sursur sur. na sibercafe jgraphiqe chez le ta e, ma apita bakiselaka ba, ba, ye avatar bango bayebi line esɛngaka po motuaganye déveloterie yango kobanda na capture ya hoto traitema na yango mpe basekret mosusu bamaitrisa yango kitoko mpo na kopesa yo chonce obeta déveloterie oganye okende etats-unis damerique ebongo soki oganye ah, graphique, ba salé la yo prise en charge, venir mais c'est Emma capitale, vata, simba na loboko, indé, indé, okeko mona, bâmi da ya états-unis d'amérique, paradis terrestre, tala. ne vous trompez pas d'adresse. soki obeti pa bavoizin okoya kose retrouve na kipatakatika na bandundu molili ya grave na siber cafe jigraphique na 12 fc kongolei ya mpamba otonte chance na yo na 2eve loterie mpo okende états-unis d'amérique tala bato bakye ba 5dl bamiyibi awa emakapita afasilite bakongole nyonso babeta na 12f kongolei ya mpamba siber cafe jigraphiqe ezwami na kinshasa na debonom soki oza na boulevard lomumba oleki kaka po matete antre palou na tevez oza mobimba to mpe okoki kobenga bango na s23 85 00 94564 to mpe na lus 1 78 62 05 81 6 Ah Cybercafé café graphique Code secret Y'a qu'au gagner des véloteries Na République démocratique du Congo Na n'y Et ke -yo Voilà, merci à tous et à toutes, mesdames et messieurs, très chers amis, téléspectateurs, vous nous consommez de partout sur Équilibre TV. Soyez les bienvenus, Jérémy lemba les Rénard du Désert, est en face de vous. Tout à l'heure nous allons aborder plusieurs sujets concernant l'actualité, la Bible également et les choses d et les choses de Dieu. Alors l'homme de Dieu papa Patrick Moubixi, bonjour. Bonjour monsieur Jérémie, merci Ndingo bengi sibi susu na émission na yo. Nzambi azole kananzela na yo, ndenge tundi makozonga na télévision ordre ya mais et tomber pas na yo. Que l'Éternel vous bénisse. Apa mola la za na sima caméra, oyabimisa kabiso kitoko. Yot, na alors te prier papa zambi na lola sali pour l'ete a nase na pamolyo ticket emission oyo ezana sixe na receipt kolo mutu nyonso akolanda emission a partager angu a commenter azala benni puissance si nyonso malade puissance si nyonso ya blocage ya freinage na randra ngon 1000 pe 100 effets na combo na christo la bible dit un témoin fidèle apporte la guérison jésus Amen. Amen. Voilà, merci l'homme de Dieu pour la prière. C'est vrai, on a beaucoup de choses à dire tout à l'heure. On va essayer de parler sur les pratiques exploitées actuellement dans nos églises. Et comme ils auront l'habitude dans plusieurs églises de la place. En dépit de ça, euh, je vais également parler euh, d'une vidéo. Il y a une maman qui a dit qu'il y a aussi un paradis. moni euh, Mingi. Les femmes sont moins. Alors, euh, elles se demandent, maman mingi, dit, la fille est belle, tout est bon. On a tout n'a pas question questions sur le paradis, les ciels, les morts qui sont Mais on a fait un peu de sur la télévision, sur les réseaux sociaux. On akoufi, Le jour où il y a exposition corps, on a plus. On a fait un temps il y a, a méditation. Les gens sont concentrés bazazo se souvenir na muto à kofi. Mais hier pendant bazole laye batie musique ya fallait ezobeta et les gens chantaient tout ça. Alors je me demande, ti na mamatanga e combien ba nzembo ba chanson profonde ba omeko beta. Yo nzambe quand vous voyez des pareilles choses, ça vous dit quoi en fait Merci beaucoup pour notre introduction na yo ezana sagesse makasi na sepeli poto kulubela makamba ba mungwa. Bah ma futa, tu coule bien Différence entre les ciels les cieux des cieux, paradis, nouvelle Jérusalem, pas question où yo. Bible les olo baboye. Mievo, allez dans une maison de dieu. Kounan de beaucoup joie sagesse. Soi na maison de dieu, sagesse ces ojo malissu souter ça devient une autre chose. Nandak ou ya matanga, Bible les olo recommandé, bisotol léla, naba oye bazol me okei okay, matanga na esika oyo kabanzembo ya méditatio ozomona nde kofali ye moko ayemba alobi ata na matanga ya ndoki miziki ya nzambe ebetaka ozomona ila biadi <laughs> me sikoyo me wi oui, mpo yo oseka bokotunanga paster oyebi yango ndenge nini nayebi yango <laughs> me ndenge nini na matanga ya ndeko oyo batye bamiziki oyo ya mokili alezi comprendre e ma wape bolingo esili na mitema yabato bato mais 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 d'après ba, ba commenter il paraît ils allaient qui eh, je dirais même eh, souwemoui que ce qui na coufi botie la nga chanson wana ya fali ebeta mokolo matanga nga est-ce que ba en fait ba, ba paraît chose et eh, ba toupé bazana mokili bazuba tie musique wana oyo na linga mingi na mokili nzambe a ko sepela nango ou bien combien abominations l'homme de Dieu nzambe a ko sepela na yangote. parseqe omoni motu amilingaka mingi soki okómi komiboya ookende mbala moko na lifelo omoni jacobe az alobi boye ntango ngai nakokufa bozongisa nga na mboka bokundanga esika moko na batata na nga okomona barwa nyonso ya bible soki akufi okoyoka bakunde ye na cité de david esika koko na bango asalelaka nzambe azalaka ata azalaka kosala mabe okomonana katolike basalaka pratike moko ya kobondela mpo na moto soki yakufi mm. nzambe eyokela ye mawa nzambe esalisay elimbisa masumu ma ye omoni balobi keno ntango misusu atambwsamaki mabe me lokola nzambe ayokaka mabondeli ya mosali na ye seke priere oyo ekoki kozala na efe ekokkozala na impac me yo mutu odeside oloba soki ngai na kufi botya miziki telteltel seke oyebi misala na yo na sena moi oyo

d'aura la sirène de bonheur na ba sirène de séduction na yosa sirène ya nini alubinga na za sirène ya bonheur mais quelques-soi bonheur to bomaka Loko za moi c'est ce mobala balinga n'ako ko sa la peke na ba chance alobae banda nakutna masioyo aamoefngaiobodmaloabode 4 mibal oyo babalangaoiiele alobi nga sure nanga eutndengeaaoendea ao baos na tano ya baba ih ezrn makasi sabanoboat baluaa ngai eaiananandenanasaaa nga aiya ibumama nanaba de sirene pe issio nange esili sikoyo batindi biso na ba eglise tokende kosedwire bapaster mpe na nsima toyebi kende tokokufa na biso na tunie batindi bino na baeglise nini atangelinga bakombo ya bapaster soki nalobi nantango yango sikoyo na televizio awa lobi naza na prison atangelinga bapaster atangi nan trt ya limete atangi trt ya bandal alobi kobanda na na iia nini na na boulevard sende wana na kote ya batikaka mituka okiti tii oyei na 17pe t paster bazali wana tozal na baeglise na bango biso bato oosalela bapaster wana toosala molimo ya séduction oyo bamisicien kolingana bango na bango oyo bakangi paster motakala oyo soki ndenge nini bango motu bazala la base ya ndenge wana e nakokonfirme koloba kendo motu oyo asengi na matanga ne tango akufa batya bamizike ya ndenge wana mm. aza na susi ya âme na ete amiyebi ke akok kozala sirène de bonheur oubien sirène de séduction et ceqe motu wana ye moto atikaki testament wana point d'interrogation estceqe bato oyo ba bazalaki badirecteur ya matanga bango ba motu baselectionne banzembe wana bapropose baorchestre wana ebeta makambo wana point dinterrogation je pense que no

en tout cas, Elo kono wosenga mingi ba mama pinza to se repentir. Na mona ik pinza ba mama pinza tena mona ikaba papa. Voilà, merci à la régie finale. L'homme de Dieu, je pense que oki mama nenga noli, alo bia uti lola pour la première fois. Ba mère bazamingi te, mi bali bazai belé. Moni commence ke bali Bon, c'est quoi la différence entre euh, lola paradis toppe nouvelle Jérusalem Bagna ngalula na mwenini. Asa ki voyage astral, asa revenante, akufa, zongi ou bien euh, ça se passe comment Makambo neza vérité té. O na keneki lola yo ke lola ndengeni. Oko ke lola té. La Bible dit il est réservé à tout homme de mourir une seule fois. Après quoi viendra le jugement Na ko pèso différence entre omoni nalingala loll tokokoma lol tookende soki bakrétien bakufi bakoke lola te bakoke lola te i fo bapaster baexplikaka bien bakrétien bakokende ovele érusalem lola te mama bi akende lola lola na otangela bato bakende na lola moto a liboso akende na lola ezalio to aib akende nall ezali elie mutu mosusu akende na lola oyo nzambe azwa ye moise mutu mosusu ezali jésus christ avanda na lola akiti na lola azongi na lola asali voyage wana andeo ya bango tala jesus azoloba bikeno mutu moko te autani na likolo pe yako kokita moko te ezali na nse mpe yako komata ezala ba enoc ezala ba elie ezala bato nyonso oyo natangi ba koma na lola oyo nzame kati parce que les royaumes des cieux existent les cieux des cieux existent. la bible ezoloba les cieux des cieux n'arrivent pas à contenir le dieu tout puissant or bible ezoloba que dans la maison de mon père il y a plusieurs des mères n'est-ce pas ba des mères ba Jezebel même tant au a qu'osala enlever et okena lola té et a place balobi euh, euh, là-haut dans les cieux dans les heures dans le firmament mmh. église et que ne coune parce que dans la maison du père il y a plusieurs démons ou on a réponse n'anga pour nous éclaircir maman bien qui est l'eau là namo et nini père monica kabasi basi basa muke mi balinebele au moins dans l'eau la forme trouvez en ango ils allent former yaba ange l ange j'azana ni sexe azan neutre mais bazali visalise come mibali ozomona alors mama ntango azobakin namoni basimke mibali nalola libali ekozala te makambo ya mwasi ekozala te makambo ya mobali ekozala te alor paradis eza eloko nini paradis ezali contraste na cheol bato bozolandanga sok osalelaka nzambe te soki okufi okokende na cheol cheol ezali sale dattente Oye ko permettre moutou, amona déjà di commandement, na saraki ma ngane na zaliyawa na oze la li felou. Poete ezali lak ya maia moto. Li feluzara moto. Mm -hmm. Oui, po bat bakasali feluzara moto te, ezara maia moto ezara lak. Alors, saldatant, on ko permettre po oke okay, na li kuna. Alors, euh, paradis ezali nini, soko sa e lakanzambi, o kufi oko kena salle d'attente paradis autrement babeng le saint d'abraham okeko fana kuna le cola parabole moko na bible parabole ya riche na pauvre lazare lazare o yesu se kwisa lazare o ya pauvre yesu parabole et puis pour la première fois na ba parabole nyo su a jésus jésus atanga komo wa mutu balobi le riche mourit il fut en séveli lazare aussi mourit

kasi yango ana cheol te akokena cheol akokena lie de tourma nano te lie de tourma ezali en fer lac du feu éternel akokeno na lie de tourmat te afandi na cheol elakisi salle d attente mpo ozela après jugement dernier parceue jugement dernier ya suka ntango nzambe akoloba na bameme bokende boye na bataba bokende boye après Euh, guerre y a Gog Magog guerre y a Armageddon ma camouzébele tant on te parle eschatologie parce que ma guerre est allée premier guerre mondiale est salma deuxième guerre y a li, guerre mondiale, et Salama, deuxième, guerre, ya Gog Magog guerre y a Armageddon oyo ici et ce sont des gens qui ont dit les gens qui ont que Jésus-Christ est physiquement Jésus-Christ a neutralisé les bah, souffleurs mononkonaï il faut tout nous rappeler ma camouzébele eschatologie après enlèvement nous ne connaissons plus Makambo ya ba yaba yaba ya ba crise financière makambo ba union européenne makambo ba il musul sonir lokaba brandiste il faut tout nakaba biloko wana parce que oyiba ba considérer aka un journaliste ya sages ya intelligence ngana za na ba commentateur batindi langa na mon même na ba commentateur même na ba benga. babengaka alors nazaku naté na ina lo baboi pauvre tangu akufi akena saint d'abram riche akufi azosenga et lazare a tremper mon sapina mai araflashir lange naye ceta le père abraham nde alobaka alobi biloko na biso eza na paradis awa jamais ekokoya epa na bino naprofite mpe mpe naloba boye soki tokei na nouvelle jérusalem kolia ekozala crétien moko garo moko azaebisaga alobi asr biloko na bino boteyaka wana ndeelol nga alingi nangalolateezalatengalinga kolia mingi mais wi ozwa enseignemet te nalola kolia ekozala papa kolia, kolia, mm. Exemple, mouke, na nga jéremi kolia ya molimo te kolia biloko mpenza boye ekxemple muke nakopesa jésus alobi boye bafrui ya reisin oyo oh, nao komela awa ah, vino v0 nakomela yango lisusu te kino ntango nakozonga na bokonzi ya tata na nga seki akomela reisin ya molimo te ya bonzoto boye ntango yesu asekwi asekwi na nzoto oy babengi teofani batu batie tembe pars asekaki na nzoto oyo te esu abimeli bayekoli naye bakangaki baporte abimeli bango anzoto oyo te ni Bat, tembe, bango bolambi eoko nini bayekoli bazongisi totumbi mbisi na rayo ya miel ezali aw yesu asengi mbisi na rayo ya miel ale yango na nzoto wana oyo epermetaki amata likolo Donc, la colie Ezali. un verset, mais ils expliqué. Alors, Nouvelle Jérusalem, ils ont des locaux. Ils ont des où Les mm. carré, tous les quatre coins mm. carrés, 2000 mm. coudées, Ils ont 12 portes, 4, 4, 4, 4, 12 portes. La il y a 12 tribus d'Israël. Il y a 12 apôtres de Jésus-Christ. ville, ils allaient traverser, diviser dans la fleuve, côté banzete Zéthé, côté de été, et botarabamouma dans chaque saison. Voilà, nouvelle Jérusalem Bible et lobby, je vis les cieux et la terre, les deux firent enrouler comme une natte. ils firent embraser dans une fournaise. C'est alors que je vis une nouvelle terre qui descendit, Bazaki na

Et la terre, les deux, furent enrôlés comme une natte, puis et tout mami, nouvelle terre est qui, n'est au côté qui enseignement, et puis, pasteur Mingi, dans l'église, il expliqué, Yamba libala, yamba a yamba. yamba, yamba, yamba. Ah. ma lol tokokende mai explike bato lola kolia ezaka e na lola libala eza nalola te nalola tokoyebana epui tokozalaka na bilongi oyo nakoyeba ked jérémi yeyo mwasi na nga yeyo bannanga bangooyo mai kuna baozalisu bana na ngai te baozlsu wasinangaiteatakokoma indépendat voilà comn nakoexplike likambo mama oyo en tokas botalayi malamu makambo malobi eza na sens te parrappor ya parole de dieu oep nanginabsisusu bato ebelebaala nakuai tno naai nakendei ambamiie bobongoa mitma namonaki ale moloto azanaol mabmisusu wanabazalaki te bamiii nyonsoy bayemela nzambe oyo basharle mombaya oyo bakufa bayawlingonda babatobinmonlemoomonaa bango t

donc voilà, c'est ça l'enseignement que j'ai fait pour distraire les peuples en Zambie. Je crois que vous avez tellement éveillé pour l'homme de Dieu. L'homme de Dieu, Le y a une église partout. Il y un bureau pasteur. Après réception, so vous a prière. délivrance, c'est ça la manière de la vérité. Donc, en Zambie, c'est ça la vérité. Alors, c'est ça la manière de la vie. pratiquement la toute de l'église. rmi fo yebaka makambo ya molimo omoni teme na nga lelo ezali délivrance na kati ya délivrance eza na makambo ebele délivrance ezali mutu oyo abalivraki ye azalaki libre balivre ye qelke part ifo koya kodélivre ye kolongole na kati ya bapriso tanto bako tie na priso ya mai tanto na kati ya priso ya mokili tanto na kati ya priso ya zamba omona motu azotambola bie ma bakomisay etaba nga nayebi papa moko azobela mutu mpasi nzoka bazwi kaka songe elamba na ye bakangi yango badindisi na se ya pisine don malilo ezalaka na pisine malilo ma ne esalaka papa oyo abelaka abelaka ilafali tokende kosala e délivrance molimo na nzambe elobi nde to kosala delivrance kotumba koneutralise puissance wana deliverance ekxistaka ozomona makambo ye sima te eyekende malamu te

Tout temps na collège de la salle na gombe na ba condition habile na zali licencié en théologie na tangi classe neto zabo tout temps y ma kamarosala thé menzamba na zali en management et puis science économie donc na zaka na postila comme député national Margaret ouwa kamera madame Salama na salama nambo ko yo vous autres na bandi makambo ya mungwate délivrance actuellement dieu aosala bato puissama travers bamungwa na bawil parcee eza pratiquement na baeglise tou nalobi boye nzambe asali nanu moto azwi poussière asali moto nzambemoko abandiana bapratikue ya kosalela biloko nzambe akutai na moise atuni moise oza na nini na maboko na yo nzete nzete wanabaluki nyoka

yesu ye moko na nouveau testama ntango ayei yesu azozwa nsoi naye asangisi na mabele atye na miso ya avegle ayebisi ye kende kosukola na mai na reservoire ya siloe mpo na nini te yesu ye moko adelivre motu no amono mbala moko no bayekoli bazosalela bamoushwar mouswar ya pol ebikisa bato mungwa ezali tres importan mpo kobi na kobikisa bato na ezekiele 164 la bible di seci Les jours de ta naissance, les jours où tu naquis, bas tu n'as pas été frotté avec du sel. Personne n'a eu pitié de toi. Tu n'as pas été enveloppé dans des langues. Tu n'as pas été frotté avec du sel. Bas sekoula mungwa te. Mungwa c'est les plans et ça n'a impacti yago saganati. Dans la Bible na, 1 chapitre 2 verset 20. Prophète Élisée, bah ici m'aï amouké bumba Prophète Élisée akena source y a m'aï. asene bopesanga sani ya sika boyela ngai mungwa azwi mungwa abwaki na surse mai oyo ebomaka ekomi peto ezoboma esu batu te mungw epesaka sbili papa jéremi mm. soki makambo esimba te nabondeli mpo na nao, eke molimo yebisi nga nasala service ya purificatio ya vi nayo na mungwa eza kisi te mungw epesaka stabilité likayabu ekolongwa na poto tie ya awa mungwa mutu ebateli yango

y a-t-il quelqu'un qui est dans la joie, qu'il chante des cantiques? Y a-t-il quelqu'un qui est dans la souffrance, qu'il prie? Y a-t-il quelqu'un qui est malade parmi vous, qu'il appelle les anciens de l'Église, que les anciens qu prient pour lui? Afin qu'il lui ouille d'huile. Bah siyababondelepo nana komboi Yeshoumasia, bah zui ouille bapakolio. Ceux qui ont passé oboy ouille, oboy mungwa, oboy bilogonyo souana Bible ezaba pratique. Bon go'tang bawo va vous imposer les mains aux malades. elemaladeser gueri oui. paster oboyi il oboyi mungwa mais oza impose bato maboko omonitekemutu oy ozasala malamu te oyebi te bible oboyi pratike nyonso bongo bateme ntango okende ekobatisa pour koomemaka bato na mai lobampe kende toboyi mai ale tokobatisaka na molimo ndengozapapatlma ndengeomonibyl ozindi dj na mai bongo s ntango bosalela yango po ani bosalayango ka na molimo te Donc la pratique spirituelle ça existe Même à ta offrande de ton pays Et ça c'est la pratique spirituelle Voilà les pratiques spirituelles existent Ça dépend de la foi Mais les gens qui ont un esprit belé ils ont qui ils ont mais attendant Mungu comme conseil la ngotchangona porte au teka comme comme ça pas pasgo et comme notre habitude Mungu Mungu anabiley Mungu anabiley partout... non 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 il faut nous en m'a révélé ce qui nous en m'a révélé c'est comme la Mungu simple baroli angope et pense na ngole na biloko d'une manière normale alors merci alors clin d'œil spécial à vous qui me suivez merci à tous nos abonnés ainsi qu'à tous nos partenaires yallo ils ont bala de Madrid keke mon nom à de Paris les célèbres Dienzundouna Washington, no, merci à Mimindou, mais depuis Mouchingla, bah, en Allemagne, c'est ma femme légitime, agence ma si force à Italie. Nos sincères condoléances à Jérémy Yoka, les potiers États-Unis. Bandego tout, Botal régulièrement. Merci pour l'attention soutenue. Merci. Nous sommes pendant la saison des pluies, bah, l'homme de Dieu, Mbokezo Zinda, Bino prophète. Est-ce que vous avez Maman Maman Mbokao. esengeli bakonzi oyo baotambwisa mboka bazala na sinserité na verité bazala na molimo ya suivie eloko ezoboma mboka na biso so, ezoboma so, bapasere ezoboma bandako esprit ya suivi omoni mokonzi ifo olandelaka par exemple baosala nzela ifo okende placi wana olandela bazwaki mbongo etcee bafuti bato wana baosala mosala ndenge longobani mpo kala ezalaki omonakino bapesi bango bosala epesere ya 5 soki nini ya cmete soki 15 basali mwa 5 a pamba esuki ndenge wana bakonzi baza na molimo ya suivie te bato bazoyiba bambongo suivie ezali te bato baofutama te na kati ya kishasa neti onatra bafutama kala suivie ezali te ozomona amakambo ebele suivie ntango eza te Mais naébité. Bah qu'on dit bah ça là. En fait, ni Alors il faut forcément contrôle. Non au lobby pour exécuter très bien bah mis ça là. Euh, je pense que tu partages l'essentiel hein .bah, par rapport mmh. à. L'inga n'a pas sa maman muké, c'est comme moi pour n'attendre mmh. la Bible. Muké pesanga trois minutes. N'expliquer makam oyo yo ya maté ya mukulelelo. Bible lobby exode chapitre un verset 6 nakiti muké. Mmh. Joseph mourir ainsi que tous les frères et toute cette génération-là. Les enfants d'Israël firent féconds et multiplièrent, ils s'acrirent et devinrent de plus en plus puissants, et les pays en furent remplis. Il s'éleva sur Égypte un nouveau roi qui n'avait point connu Joseph. Il dit à son peuple, voilà les enfants d'Israël qui forment un peuple plus nombreux et plus puissant que nous. Allons. Montrons-nous habiles à son égard, empêchons-les qu'ils ne s'accroissent et qu'ils s'y une guerre et se joignent à nos ennemis pour nous combattre et sortir ensuite du pays. Et on l'établit sur lui des chefs de corvée afin de l'accabler des travaux pénibles. C'est ainsi qu'il bâtit les villes de Python et de Ramsès pour servir des magasins à Pharaon. Plus, on l'accablait plus, il multipliait et s'accroissait, et l'on prit en aversion les enfants d'Israël. Balbi na Israël, thème n'a li la délivrance. Okobi Manabou mouyo zotalangayi. Atta malade ou Ponza ponzame azotalisangayi. Maman mokoza na bet hôpital, papa mokoza na bet hôpital, ozo souffrir makas. Ozan cancer du sang, ozan cancer des os, ozan cancer na ozan a malade yabarin, ozo bela, ba transplate nzambe na lola azoya kosecurire yo nzambe azotalisanga azopesa na basi oyo babotaka te bana yo oyo obotaka te benga mosakoli benga les profète des étoile les profete mobikisi ke jesuis mpo motu moko atundingai kombo mobikisi mobikisi ezali yaa nay ngai yesu masiya nazwi kombo na ye mabe eza te kombo ya jésus bato mosus bazalaka na yango kombo yadie bato mosus babeo badie badie merci nga nazwi kombo ya yaa na nga soki oza na problème oza na badifficulté badosie na eumeli banda kala bazobenga yo te ozokotisa mikanda partout mpo barepondre yo bazo repondre yo te oza na posoo mata poso ya suce benga mosali na nzambe tokobondela nzambe nakokila na liloba na nzambe okozwa solution kohesite te tango ozobenga mosali na nzambe zala na kondima na yo nzambe apambola papa emmanuele diogo lea esiki ozali papa lasa carlito nzambe apambola mpe yo nazoloba boye bana ya israele ntango babandi kosemultiplie bakomi na force nde bitumba ye ntango nyonso oserasamblaka oysangisi makasi na yo osangisi fo nayo olobi nakende liboso na mata sp foissi ifonabala sep foissi nga artiste ifonasala 6xe alboum nange bima ntango yo bongami c'et alorsqe bitumbande eyakaka nde okomona babandi koya kobundisa yo ondobaomabbleso poiso bakolulo baaksida bamor prcoce mpo bilaka na nzambe oh, kokisamate na vi na yo ntango nyonso o osali makambo n malamu olingi ovoyae olingi osala babien mpo ete lobi kombonatikana nanse a mokili oyo nde bitumba eyakaka bibbi bana isael baseiplie israel oyo na kati ya egypte bajif arao ya sika oyo ayebaki josef te osef makambo asali na mboka oyo oh, Babo mais ça c'est très grave. Ezana batoubele ba salabou l'âme ou pas yabato, babo sannyo lelo. Otangi sabano nwana ba kené poto, babo sanou lelo. Osunga mutuana, le loki moukonzi, abo sanyo, osalisi mou baluana, le loki moutou, abalote, babo sanio. Ah, la Bible dit, Dieu est le secours qui ne manque jamais au jour de la détresse. ataba babo sanio, et pe bato salabou lame, zambia za capable de fout à susu zambia za capable yako restaurer yo. oyaka koregrete te ntango o osala bolamu kotiaka te na mutu kendo mutu ako kozongise lo bolamu wana ntango o osala bolamu yebak kendo osali bolamu ekei nzambe nde moto akofuta yo c'et alors qe les enfants d'israel basemitiplier farao moko asika ayebi bango lisusu te ayei kotelemela bango bienemei eza na bato oyo batelemelaka elevation ya moto eza na bato oyo batelemelaka sikse ya motu eza na bato oyo batelemelaka mabota na yo ntango misobati bambisi a kati ya libumu nayo sokmeozwsina molimo ya ndenge mabe balia zemi wana bienem nzambe aza viva jésus christ de nazaret e vivant il est capable de tout saf rien la bible lappele yeroshui hamasia le lion de la tribut de juda esika biso tokomaka na nsuka yo motu ozolandanga esika wana nzambe ayaka kopesa solution job aperdaki tout job abungisaki elikya te atalelaki nzambe mwasi na ye koya alobi job efinga nzambe okufa mwasi oyo mayele mabe ayebaki ano job ndenge aperdre nyonso me aperdaki mapango te a maison mika cosmétique et business bio eye eyeli bino baprodwi ya solosolo mpo na kotraite banzoto na bino surtout mpo na baoyo bazalaka mabumu minene talá eloko oyo ekosalake libumu ekɔta ekóma mokelekɛ te yango oyo ju degressemant yango nde ezali kosalake mpo na bapapa bamɛlaka masanga na kimya nyonso ya libumu okoya munene te ongai nabota moya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikalá lingundu libumu munene talá ju oyo ya degrɛsseman soki omɛli yango libumu plat netikutbota te ebongo kote ya ba bapapa boyebake mpo na bokolongondo bwa bokundu bwa nzoto bwa yo yebake bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya dfoi te okanisi mama mika soki wana tɛɛ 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 che mamaka Azotre teli sousu, férilité, diabète nersiatique, tension, niom chauffement matrice, débouchement trompe, na hernie mya ba nango nion so. Na bande ko oyo, basalina ba santé déséquilibré. O nga na bela ka beri beri, mwana nanganzo te zali pe na pete pete alimbarapamba pamba pamba, ke awe zali na ba boui, 100% bio, ton nanzo to na niveau yanyama, pot nzo to ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli pɔtopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola piledanana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus uill pomade vimbovi mpo na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oyo bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi C'est tout nangay nini bakision ni onse zali ko traiter batu ezali sans hydroquinone a terme atame est tete hydroquinone ezatepe Ce soki o lingo benga maison Mika cosmétique et business bio o koki ko zo bango avenir pozo numéro A17 quartier Matongé nakomi commune référence cabine à courant Topoko poko benga bango numéro de téléphone oyo +243 89 98 27 674 Tala ba ko Maison Mika cosmétique et business bio Awa 100% bio p sans hydroquinone na ba podi na bango nionso c'est na tirelo anpan akotika nangwa ko mususu ya jeune maria ko telai boyto boy bango il faut ala fidèle na mobala ta passe ta minyoko osanai tu vois bana y israele babandi kosoufrir parcqe faraon ayei koétablir likoló na bango bachef ya corvé banyokola bango bapesa bango badur travail badur travau mpo basoufrir mpo baevolue te mai bible olobi plus batrava ekomaki makasi banay israel bazasemultiplie baza evolue nani oyo atya fardoau change na kati na molimo ya servitude yo osalelaka kaka bana bato yo obokolaka kaka bato ponakokabela moto mbongo avec facilité mai yo mokokolia te eza na mama moopameasni mama wana bazoluka mbongo mpo bakende kotraite na afriue du sud 600d mama wana aza na mbongo te azosenga bato mamawana akufi batala na eloko moo abengaanguma pabanabasi bakanga na luketu bamoni 6000 don ye moko aosalela mpo na vi ntesalela mpo na bato molimo yase wana eza kodivise bafamill mamolanga alobakayango servidebakritikaka e soki ndeko mwasi azo eide mwana ya ndeko na ye estcee eza na tokokomaske yango toboyi te eide mwana ndeko salisa mwana ya ndeo naayandeoo pe tngba osu obongat osbao osu o oprorese te yango ande molimoya ooe asalakambongo e nyonso saleakaamwasi mwasi ango salelagowioa pe kindumba waigompeobalaete asi o nzozwa mbongoasliyonso t okwei fer ayembago bapeti momi bashiniganatikali 0 baleo 24 ozomona ntano oosalape ayo ozobomba oyo akopesa mwasi pe ezali cecomea arce basi bazalatango nyonso esilaka kebaomolamwasiya job ombona tiki yo azwi mpe mobali mosusu don napekisi te bato basunga bato mai molimo ya servitude te salla bonga mpe mpo na yo moko mpo na mwasi mpe bana na yo jacobe alobaki boye jusqa kand teservire tikino ntango nini nao osalela o laba il est temps nasalela mpe nga na mwasi na bana na nga parseke yo laba o change salaire na nga 10 fois bato ebele tosalelaka bayaka kochange mpe salare na biso 10f okabela mpe moto mbongo ako okangao ako bloki yango napekisi motu akabate napekisi motu asunga baorfelin te sunga baorfeli salisa baorfelin me mbongo oyo okopesa batu ezala baorfele ezala babola Ezal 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 sambelaka mpo na yango baorfele nyonso tu baza bahorfelen normal te mutu mosuy akoma orfele ye aboma papa naye aboma mama na ye na kindoki nde akoma orfele mutu andengo a na ko bloke mpe mbongu kabela ye mbongo mesambela tata mwasi ya ndoki wana lesa ye pesa ye mesambela na butu betaye Nabi tout maman lui m'a dit qu'il n'y a Mais il a essayé Voilà les messages que je peux transmettre. Bana Israël va Bana quand Anzan quand bien même il y aura des souffrances, des difficultés, mais l'éternel est vivant. Akobi, Misona, Katia, a souvent. Dans le temps témoignage de Béli, dans le la Papa Moko, Papa m'a Ba il a rien, il n'y a rien, il m'a transplaté, il n'y a rien, il n'y

oluka tkenofo ozala kaka gran ozala gran paapor nini biso baserviter de dieu serviter oyo azali gran azali oyo azaackomplir missioya nzambe oonlplo balobel ana elaimpleoo batona yango etimonielo ooili bioomoili oo eotala nga nakosaa bage wana ya banguma te biloko ya pambapamba ya sanité wana te zambe oyo apesaanga ekoki soki nzambe alati nga alesi nga nayo mutu ambongo nayo mutu ozana baéglise otongi ole biloko ozala bambongo ebele ntango baolambel oliaka bulimafufutomibale otondi ata osali ndenge nini olataka eise luaga na olataangu jamais zoto moko elata 20 hemise 420te no olataka sapatu moko

aous n bandimi oyo ozokufela wana soki lelo ozate bakokima pe bandimi mpe bahangmibalongwa na églie na yo epui eloko anakosala mékanisme koforce mirakle yango naalbu nange ezobima ie nyango 2e étol maer naymze moko na kati wana nalobi soki ofongoli lol mabala ekozala yako ekozala ya kotindika bato te

Abonnez-vous, commentez, partagez les liens pour nous faire plaisir. Hein? Le conseiller papa Philippe Kabouikouna Fribourg depuis suisse irlande hein? C'est un Banda papa qui Banda. me conseille beaucoup. Je suis un conseiller, je suis conseiller, je suis un conseiller, je suis un Emmanuel, je suis un conseiller, je suis un conseiller, je suis un conseiller, je suis un conseiller, je conseiller, je suis naozela o ya parcee kala mingi te wana deja naokelwanda kosala mosala nzambe ba conférence baseminaire ozelanga naozela yo mpona baconseil na yo baconseiler na nga mosusu mama anete emmanuel conseler nanga mosusu mama paradis baza ebele napesi boti nanga naleki na nga propreleki nanga propre mwana papa leki na nga ayeko asiste nga na émission ye moto azalaka protocole na nga benedicte nabengaki bene malala mpo azala kitoko makasi mingi napesi mbote azali wana napesi baleki nanga nyonso mbote e na hotel oyo eyambi biso esika tosala émissio hte11 hotel, Eleven, hotel. E wana tomona ba grad géra bazali wana tomona baartiste bazali wana mai artiste yaka nasambela mponayaka na cd nabondela mpo asala succe koleka bat oyo mais nazo komprendre te tsioyo azwya koluka ngai te ma aza na eloko ya nzambe moi na kamarade na ngai shiqito mm -hmm. wana aza ami dafance ata ebi ken nakuma paster ma tobetanebale tobeta badame tosakana eami poumo hiqiami bie totikala koswana tehiitoyowana avand wan totikala kobunda te totiala koswana te Merci. Merci. Voilà, Rodrigue Malong aux États-Unis. Merci. Anita Madouda, Anita Madouda, Suisse-Irlande. Abonnez-vous, commentez. Partagez cette émission pour nous faire du bien. On est ensemble. Merci, l'homme de Dieu. Merci beaucoup, Monsieur Jérémy. Voilà.